Mabe aza te. Bokofuta JB bongo te. Mais kofuta ye na nini? Bongo oyo afuti biso bino boyebi yango. Bambula biso osali na bawenge. Est-ce que Sunda baza otambola na moto nde oyebi nga naza na nga danger te. Mais nga nabeti Zenith, Olympia, Bercy. Eh? Ba album ebele oyebi ya wenge. Est-ce que nga nakotambola na moto? Yo okomona yango normal komoni masunda base na UPN na kitambo na moto. ITF moko Afrique Info avec Franck Stemay. Ebaka histoire te boyoka histoire yango. ITF moko Afrique Info avec Franck Stemay. Félicitations kuna vie na vie na biso Verambo vraiment po ba, ba initiative ya bongo to na besoin ba star ya mboka ba bimi ba fula pe bale. ITF moko Afrique Info avec Franck Stemay. Boso bino bobimi bopesa pe baninga chance eza te ke bino bobimi bolika bino kaka bozalaka non, il faut donner la chance neti vieux Rambo soki pe alobi pe ya koproduire ngai eza mabe te, c'est mon ancien patron aussi. Ah bon? Ah ben oui, c'est mon ancien. Mais nga avant Wenge nazalaka na quartier latin, peut-être les gens ne savent pas, mais nazalaka na quartier latin, nasala pe une année vieux Rambo kuna na beti kuna te bakabeli nga na balara, kabeli nga ba forme. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site FM moko, Afrique Info avec Franck Stemay, Kiyanda Nkala, twende! X Bass, Marandura. Messieurs, merci d'être branchés sur Africa Info. Merci également à tous les amis de Franck Stemay. C'est l'émission Culture Info. Culture Info qui vous livre donc les informations concernant nos artistes et musiciens, plus précisément de la République démocratique du Congo et surtout, hein, ici dans la ville capitale de Kinshasa. Aujourd'hui, nous allons parler de l'artiste et musicien Sunda Bass. Sunda Bass, oboyeba qui pembe na papa chéri JB Mpiana, lelo, c'est-à-dire que ça la carrière na ye privée, toyeba ba raison nini oyo esali ki alongwa, toyeba ba raison nini etindi asala orchestre, ba raison nini, ba raison nini tolinga koloba loba biso moko te, sinon toza na ye moko, je crois Maël c'est-à-dire alakisi bino déjà ye wana. Bien sûr, info, émission lelo eza vraiment chaude et puis tozala vraiment tranquille, confortablement installé na ba fauteuil na biso, tolanda ye avec beaucoup d'attention. Cette émission dédiée au président Adonis Ngambani Mbambi et à sa femme Julie Kintima. Merci pour toutes les surprises. Nous sommes très contents, pourquoi pas Tcheveri Mouzango, le très spécial et très important du président. Sunda Bass, bonjour. Bonjour. Ça va? Tout doucement, par la grâce de Dieu. Le mot tombe moi micro moukier. Ouais. Parce que tu es au Pambate Sunda Bass. Ouais. Olimwe. Olimwe tozo mono sauter, to mesana ko mono na ba na ba concert, na ba répétition, na média. On dirait sango na yo pinza, izo kana sauter. Qu'est-ce qui se passe Sunda Bass? D'abord, pourquoi disparition na yo na scène artistique? Merci mon frère, Nengoye, pesinga opportunité tosolola public pe ba tina. Donc en fait, na utaki koleka na accident. Asur ba émission musu na saki bato balandaki na lobela makambo que tout ça na kangama na courant et après na vanda na parler mais na mona ko vandaka boye za bien te. Na croiser les bras te alors kotaki déjà ko sa sala ba boulot tout ça l'équipe nde ezalaka na si bozomona. Donc nazwaki initiative ya kosala groupe, donc groupe yango déjà après accident na croisaki maboko te na otsoloba, donc groupe esalami tozo bosser. Donc voilà quoi, peut-être yango bozomona nga suite suite accident na ndenge eyaki na vanda na nga na parler, voilà. Voilà, Sunda Bass accident, c'est bien. Nga na yebi tant que journaliste, na yebi que ozwaki contretemps na Brazzaville, la concert bono beta na Brazzaville. Yo moko expliquer biso moi moke, hein, bien que lobi yango déjà na ba média mosusu, mais bato balingaka Africa Info, balingaka pe Franck Stemay, nanu bazwi opportunité wana te ya koyeba raison to accident ngo ezalaki nini oyo ozwaki Sunda Bass. Moi na mwa mokuse pena histoire ngo ezalaki ndenge. Vraiment nde olobi kaka na mwa mokuse po na olinga ma kozonga su mingi na masolo yango te po eza nango derrière le passé. Mais nakangama ye na courant sur le podium et puis namonaka neti mwa abandon moko na côté ya entreprise, donc yango na se décidaki que non, na monter eloko na nga, to travailler na bandeko toza na bango nde omoni boye po c'est la vie. Donc vraiment lelo su nazo profiter na occasion na yesa ba public vraiment ba comprendre. Donc naza su na choix te. Nazali Sunda basi bacomprendre mpo kangami na courant, il faut osala groupe. Te, bon. Te, bacomprendre nini? Dans le Finalement, sens, soki moto akangami na courant, eza faute ya leader na yo te, JB Mpiana, eza faute ya ingénieur ntango mosusu asalaki installation na podium. E yo etindi osala groupe, pourquoi? Bon, nde kaka olobi wana, yango nabike naolinga kozonga vraiment na masolo yango te po Non, parce après, que te, après accident wana, bamakambo yaki nango ebele, mais eza nango na ntina te neti na minute oyo nabanda su kodétailler yango. C'est-à-dire que je m'étais senti na place nazalaka neti naza su te. Mpo okangami yaka na courant. Bon, yango nalobi ntina tokɔta Te, badétail. Mais tokoyeba ndenge nini? Po toyei koluka Te, yo mpona bao information. mpe balandaki. Nga mpe nayebi, mais sikoyo bato balanda biso bayebi te. Donc nakobavanda te, natya kiti na ngai, naloba makambo na komba Sunda Basi. Bon, d'abord- Lokwa Sunda Basi aza awa, aexpliquer biso: osali orchestre mpo kokangami na courant likolo ya podium, yango tindi osala orchestre, ou bien derrière ça ozalaki na baprojet no déjà avant? Te, nga kutu baprojet ezala même pas. Naasi nde tozali na kati ya mouvement wana, Micro ekosala biso. Nazalaki même pas na baidée ke no un jour nasala orchestre, mais eza kaka ndenge Nzambe azomema mokili yango na baréalité oyo tozokutana yango na vie. Eomona ntango mosusu moto ozali na idée moko boye, mais idée mpe échanger quoi. Donc Nzambe tindi kokangama na courant, hein? Mais non, nakangami na courant et après ça, mouvement réaction moko ezalaki te. Toa bato ti osala na entreprise moko boye, bamemaki yo quelque part, okangami na courant e bazokipe yo te. Même bakipe yo ndeni mpo okufi te. Mais quand même, oh, Oziki te, oyebi esika mais ozoki. Premier soin ezalaka même bakomema ata na hôpital, balandela qu'est-ce qui se passe, parce que après là nazalaki na Kine, nakendaki. Otambolaki na yo quand même après. Oui, kotambola. Okweyaki te, okangami. Après fallait namela bakisi, fallait namela bakisi mpona rétablir. Est ce que oyele bato ordonnance, baboyi kosombela bakisi? Ben, eza mosala, eh? Tozala vie na baaventure te. Omoni yango, mona nazobaka public faut comprendre. Omoni so na se sentir déjà ke esika na ngai eza lisusu te, na sens ke ozwi problème oyo boye, fallait balandela yo, mais balandeli na bango yo te, bas'en foutre na bango. Famille na ngai moko ezwi nga en charge. Alors yango namonaki na tourner page, nasali groupe. Yango nazobake naolinga kutu susu kozonga su na masolo yango te, mpo talaka. Tozonga masolo yango te, Sunda tobeta nde Basi. masolo ya actualité. Non, eza ça dit quoi? Toyebela avenir Non, quoi, justement, hein, talaka. Justement, ezali likambo moko boye ezoronger monde culturel ou monde musical. Ezali hypocrisie, hein, ya baartiste. Ntango bolongwaka, bolukaka fo fuya moko boye. Ça veut dire faut luka no te, baengageaki bassiste moko boye, doublure na nga, bamie voyage, nga natikalaki eye to boye. C'est à dire moi eloko moko ezangaka te mpona kos'accrocher nango ekoma raison. Te. Yango totuna yo, parce que soki okangami na courant, bon, c'est normal, guitare osimi boye, ezalaka branché na courant, ekozala ata mosusu ke no bo eza na court circuit, elengisi yo, ale yango fo longo orchestre. Bon, na 20 ans na ngai nabeti na BCBG, mpo bato so mpe peut-être bayebaka histoire te. Ngai na premier musicien oyo bazwa na Wenge BCBG. Premier musicien. Ça veut ntango dire Wenge quoi? Panzani. Bassiste azalaki te? Te, mais baseri wana, vie na ngai ngwa kazi na masa mosusu banda obeta wana mabanga, bakendaka na Christian na aile Mabanga. mosusu, we bakenda na aile mosusu. Donc, Bakenda maison epa mère. papa chéri, poste ezalaki vide, donc nazalaki le premier musicien oyo bazwa. Donc nasali 20 ans na Wenge. Donc na 20 ans na scène na kati ya Wenge, makambo etika koyelanga te. Bamase ezalaka nango, mase olengi paf, mais oyo eyaki wana, namonaki eno te, na tourner page, hein? Nzambe alobelaka bato na manière ebele. Alors ngai mpe na mwa ndenge na ngai, Nzambe mpe atalisaka nga makambo. Alobeli nini? Banga balia yo. Bon, na yango nabi ke toya na ntina kokota Toza na ntina mpo toyeba raison te, elongoli yo. parce que Oza artiste ya moke te. Bato baza bamikolo, bacomprendre. Omoni place mo ntango ozo se sentir déjà ke balingi yo te, nakoforce. Na 20 ans, balingi yo te. 20 ans. Nakoforce nature te. Bapoto ebele bamemi yo. Mais poto bamemo par Osomba rapport à quoi? mituka. Eza mpona mosala ti so bamemo na poto kati, bazomemo mpo oza pire petit ya boss ou bien mpo na nini te, mpo bayebi ke non, tu vas contribuer dans na eloko moko boye. Tya nzembo, jiba yemba, baninga bayemba. Ben oui, bien sûr, bien sûr. Naboyi te, totya banzembo banini, mais na batango nyonso toleki na kati ya mouvement na yango, nabi ke moye tobeta badétail ke oyo boyeboye eza te. Banko eleka ebele ebele oyo soki ezalaki lokola neti ya suka mpo na ngai, namoni ke te, en tout cas fo nayebela mpo nga même bamoto natambola na mata. Bato ebele bakobengo ingrat ntango ozoloba boye ke mwa courant kaka so elengisi yo boye, fo longwa. Ah, bongo so Na nyonso wana, na nyonso mpe na jiba. Sikoyo so ozali na malembe, so nakufaki sikoyo? Okufa ndenge? Oh, nakufa ndeni? Mpo nakangama na courant kutu nde nabiki boye, eza nde grâce ya Nzambe. Nzambe nde moto abikisi nga, mpo ngai na jeté partant, mpo kaka babiloko yango donc eza susu te. Basino ekangai nga, nakangamaki vraiment na courant, mais natangaki kaka nkombo ya Yesu, Yesu, nalongwe. Donc bon, sikoyo nde bolobi ke oui, ingratitude yango mpe par rapport ya nini? Po biso lelo Otali nyonso. Zela, nalobi te kosala neti nini lelo mpe tosolana bien. Ngai ntango nakoti Wenge BCBG, so totali mpe bien lelo, papa chéri, makambo aza nango lelo, baseri wana mpe azalaki nango te. Est-ce que comprendre? Babengaka kaka biso baingrat. Oh, mais patron mpe akozala ingrat bo patron azoyeba te esika nini awuti na bato na ye na pa na pasi ya lokola neti bango nde towana bango lelo boye tobandi na pasi tokemba mpo elobilobi ntango okomi na mwa balare banini omomona bango eloko te, olingi même pas kutu kopesa bango ata mbongo obie nini ezalaka te. Bango ya contrat mais ya matolo na ote somo takabeli yo mbongo. Non, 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 quand même eza baentreprise. Musique eza mosala oyo ekotaka quand même mbongo. Soki mbongo ezokota, la moindre des choses, il faut kosatisfaire motu na motu d'abord. Donc eza kutu makambo ofali tolobela te mpo nga na obuleke. Ngai na tolobela ngo. Na minute oyo bato bayoka na batindi ngai awa, balobi ke non, Sunda Bas bato bayoka ata bo babulo. Fallait obima ingrat, ntango fallait obima ingrat pa JB esi elekaki. Ça veut dire que na ba 5 ans na yo, ba 10 ans na yo, okotikala mpe na poto, ondima kosouffrir, ondima kozonga kini, ondima koaccompagner mouvement. Te, nandima, nandima. Bitumba. Yoka, ndeko nanga. Guerre ya Wenge BCBG na maison mère, ozala soldat, obunda, toyebi. C'était le moment où ntango fallait obima ingrat. Mais non, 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 pourquoi, pourquoi, pourquoi? Parce que fallait nabima ingrat na temps, est ce que même oyo eye lelo, est ce que ngai na bandaki kobule yango ke oyo na kolongwa un jour? Nazala même pas na même kotiki vide po disque eza na eza na Naloba nanu oyo euti oloba wana, parce que bozolinga ingrat, ingratitude yango par rapport ya nini, na eloko nini oyo basala Sunda Base na Wenge, Sunda obima ingrat? Parce que oyo ngai lelo naza nango na Wenge eza ezali motoki na nga nde Bible elobaki: "L'homme mangera la sueur de son front." Yo oza na milieu ya musique, oyebi eya na bamission mosusu na bawenge na bapesa bango baavantage, basombela bango bamituka, bapesa bango baenveloppe ba 5000 banini. Mais ngai na koinforme yo ke donc okobenga ngai ingrat te mpo ngai na Wenge nazolia kaka na mayele na nga, mosala na ngai nasali. Ta mosusu bafuti nga 100 $, mais eza na bato mosusu bazwa baavantage. Opportunité bapesi yo na Mais opportunité, quelle opportunité? C'est le travail, c'est le travail. Est ce que nazalaki pire petit ya JB ou bien nana omemela ye sac ou bien nini? Non. Ayant droit ya Wenge. Mais na bandaki kosala mosala, nazalaki ayant droit parce que je faisais un travail. Oyebi baposte nazali nango na Wenge? Directeur artistique. Directeur artistique adjoint, en plus chef arabe. Yoka mpe bapesa responsabilité ya bongo eza ya facile, ya facilité, c'est que bayebi que tu as quelque chose en toi. Ancienneté peut-être. Non, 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 pense, non, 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 on badine pas avec ça. Wana ezali wana makambo ya cerveau moteur ya orchestre, kozala directeur artistique ou bien. Donc c'est à dire que quand même gratitude eza wana te. Sunda faisait son travail. Soki abandaki kovoyager ou bien soki asombaki mutuka, mpo nga basombelanga mutuka te na Wenge, basombelanga te, mais boyebi Basombela mpe motu te. Te, bamise mpe basombela bango, mais na kotanga bakombo te na soki nali kokota na bamasolo wana te. Sunda, obanda makambo mpe mwa kala. Ça veut dire koya barep mwa retard, baconcert ebele mpe obanda koya retard, bato baakize mpe mwa mingi. Obanda makambo no, baprojet na yo ya kosala orchestre, obanda ngo lelo te. Omoni olobi bongo eza bien, parce que eza pourquoi? Parce que namona eke nasali bambula ebele, faut naloba vérité, nasali bambula ebele na kati ya Wenge, mais namonaki reconnaissance côté na nga eza te. Yango désobéissance. Te, non, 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 écoute, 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 tosola bien. Oui. Est-ce que comprendre? Eya na bato mosusu baya mpe na Wenge, bakutanga, bayaka mpe na Wenge, bakutanga, mais bazopesa bango ta mosusu baopportunité moko boye oyo ta mosusu ngai naozwa te. Toza bato te, na mai na makila na mutu. Boti jalousie. Te, jalousie te. Oh, jalousie ya ninga kutu na bato bayebi ngai na Wenge mpe nakoza jaloux ya mutu te, parce que Nzambe asala ngai grâce, naza na ndenge na ngai na vivaka. Bato bayebi vie sociale na ngai, bayebi ke en tout cas nakoyokela na ngai kutu moto likunia te. Mais tilke toza bato, injustice mpe eza mabe, hein? Nde toza boye, nakoyeba te ko nalingi kaka ye koleka ye to nasalelaka ye. Non, il faut kozwa baninga nyonso, kotia bango na même rang, parce que nous tous, nous fournissons des efforts, des efforts pour le travail. Donc injustice eza mabe, eza neti babiloko mo biso totema neti bainjustice. Yango nayebisaki omasa na nga ndenge oyeboye nga na boule, vraiment public bayoka ta, hein? Toyoka. Mo Émission babiloko eza po molai. Dadi Lusandu na Londres ana besoin yoka bato bazoyemba, baa na besoin yoka te Osunda Base azosamba nasi nalobaki trop. Sunda Base, est ce que oyebiki ntango bosalaka musique, bosala yango mpona biso public na bino? Oui, bien sûr. Bato baotala biso baza éparpillé à travers le monde. Dadi Lusando otangi wana na Londres aza mpe na besoin ayebi yo po aske oza musicien. Alors lelo oyo so baomona mpe quand même ke Sunda Base esika oyo azotravaille akomi indiscipliné, alinga so korespecte mambo baloi ya orchestre te, chef no Seguin obangaki lisu te. C'est-à-dire que yo koma ndenge ngai nabeti 20 ans na Wenge, Seguin mpe ozalaki eloko te. Quelque part ça fait pas du bien. Yango eboti lelo oyo osala orchestre. Te, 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 oboni masolo wana oyo oye nango et ça n'a rien à voir na Ok, makambo. wana Wenge, avant na- Bon, c'est tout à fait normal. Bango mpe so bande baza wana, bakoluka mpe défense, hein? Bakoluka mpe défense na bango, mais bango mpe sikoyo soso obonga mpe nabenga mpe naluka défense na nga nde nazoyebisa yo ke nonga mpe na subir makambo ebele, ozo comprendre? Mais wana obake to keka raison courant. Te, eza raison courant. Est ce que ngai nakangama na courant? Nabeke na kokangama na courant na Nzambe te, nayebaki te ke na kokangama na courant. Mais ye likambo eye esalami, mais na bacirconstance ya ndenge wana, quand même eza entreprise, faut komanifeste mwa eloko moko, mwa bonne volonté, mais Eza kuna badetail mosusu yango na biso ke naa na mposa kolobela yango te, polémique eya na goût te. Bato ya mini te, information bien sûr, mais ezokende ezokende na bandenge moko ndire ke non, kuna balobi boye, yo mpe faut luka ozongisa réponse, ozo comprendre na minute. Mais yo moko toloba yango tout à l'heure awa ke non. Parce que yo moko toloba yango tout à l'heure, donc ozomona ke toprofite na polémique te. Ngai naolinga kutu peut-être tokosala ata mwa eloko moko. Mais pourquoi ondima erreur na yo te? Mais erreur nini nga nasali? Osali mouvement na yo. Mais kosala mouvement eza erreur? Kosala mouvement eza erreur? Kosala, oh, bo mpona obiki nakanga me na courant, namoni ke nalongwe nanga, nasali orchestre, eza erreur? Bato babiki eza erreur parce que eza raison ekolongo. Mais non, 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 raison te. Bon, wana eza bango yango. Sikoyo nazoba, soki nde soki sikoyo ezalaki nakufaki, famille na nga, mwasi na nga, bana na nga, bandeko na nga, baparent na nga, soki sikoyo ezalaki Sunda Base akangami na courant, akufi na podium, baye na ngai ebembe na Kini, est-ce olinga otuna nga baquestion? Est-ce makambo bato baolobana to banga balobaka, est ce que eza, est ce ozomona? Donc Nzambe nde asali grâce. Alors nga naza reconnaissant epa Nzambe na grâce oyo asali nga. Namoni ke te, il faut na ye nayebela et quand même mosala yango. Oh, mais toyebi yango banda bomwana ti ata toza danger te, mais tokoki mpe kosala mpe tolakisa mpe na mokili oyo nini, de quoi on est capable. Donc eza nango te ko ingratitude o nini te. Ngai namoni kaka ke moment na nga vraiment yango oyo lokwa na kanga me na courant, namoni, ah bon, bon, nalongwa na nga kaka te. Bulu wana eza, en tout cas, bon, Nzambe Nzambe, Nzambe nde ayebaka mitema bato, ocomprendre. Moi je pensais, en tout cas na makanisi na nga, Sunda Base, je pensais même pas que un jour nakokite Wenge BCBG. Ah bon? Mpo na ndo oyebake na nanga moto asima. Donc papa chéri toujours faut, eh, na ndo obule ke non, papa chéri akotraite nga toujours bien, nazala nga toujours à l'aise. Donc nazala kutu même pas na baide wana, est-ce que comprendre? Mais au fur et à mesure tozovivre na mokili, ah, baréalité mosusu ezoya na vie, omonake non, non, mais tokobunda mpe, tokobunda mpe. Raison pour laquelle yango nabi ke non, on n'est pas là po tobanda osambasamba masolo wana oyo tolobi ndambo oyo tolobi. Mais pourquoi ne pas écrire une lettre na administration Wenge que non, bon, voilà? Boso nasalaki yango, oyo oyebi. Nga na wuti eza te. Omoni, batindi yo. Bamédiatise. Batindi yo bele. Nga nasala information, nazwa information na source. Te, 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 te. Avant nasala émission, soki nasalaki yango, tant que secrétaire général, soki nasalaki yango, soki oyebi te, ah, peut-être, mais eza quand même wana alobi, ah bon, faut tout les sous bien, faut tout les sous bien, je crois, faut tout les sous bien. Mais eza bien mpona basala lettre, mais ntango moto aza na problème, boko assister te, c'est ça, parce que ya malade ya Wenge eso olandi même masa na nga cher alongwa, ezali kaka même bahistoire moko boye. Faut pas baluka babimisa biso ndenge bato mabe na mokili. Moto azalaki mabe aza te. Bokofuta mojibe bongo? Ne kofuta ye na nini bongo oyo afuti biso? Bino boyebi yango, bambula biso osali na bawenge. Est ce que Sunda baza kotambola na moto nde oyebi? Nga naza na nga danger te, mais nga nabeti Zénith, Olympia, Bercy, eh? Baalbum ebele oyebi ya Wenge. Est ce que nga nakotambola na moto? Yo okomona yango normal, komoni Masunda base na ipene mpe na kitambo na moto, yo omona yango, nayebi te mpo na yo eza normal, nayebi te. Na vie ya Kini, ndenge oyebi bastar nde tovivaka, bamusicien, donc pour toi tu trouves ça normal, Sunda base oui, akomata nde mpe moto bongo esani? Réponds-moi un peu, je sais pas si c'est normal ou pas. La volonté, non, parce que ça. Non, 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 eza volonté na nga te. Non, ne dis pas ça, ne dis pas ça, ne dis pas ça. Mais soki naza nango, Dieu merci, parce que eza mayele oyo Nzambe apesa nga. Mais faut bango ke mosala mpe eapportelaka mpe bato mpe un plus. Yo kozala mpe mayele, ozosala makambo na yo en privé, mais mosala mpe il faut nde nazoyebi soki eza na bato mosusu mpe na Wenge basombela bango bamituka plus de 3, même plus de 4. Je dis pas ça pour nalobaki oyo naza jaloux, mpo bato bacomprendre, bamona mpe ke no, Sunda Base quand même lelo soki azwi décision boye, bamona te kaka ke babimisa ngai ingrat. Nde baoloba mpe notuna ingratitude yango par rapport ya nini? Ngai tobandi na papa chéri, azali na lopango na Montfleury te, azali na bajeep wana ebele, aza nango te. Lelo akomi nango, a lopango na Montfleury, akomi na makambo ebele, bacompte evimba. Mais ngai mpe na contribue, donc ngai mpe nakobake papa chéri mpe aza ingrat envers ngai, parce que série wana biso tokoti makambo oyo nyonso ngai aloba, papa chéri mpe azali nango te. Est-ce que comprendre? Oui. Donc na vie faut tozalaka logique. Papa chéri aza vie na nga, naza wana te mpona banda koetale bamakambo so yango na biso ke nazo évite yango. Mais tokabwani, tosala bu boulot munamuna kwe na ye, asala boulot na ye, mpo kosengi nga naomata na guitare ya libaya, naomata nauti Mbinza village, nabimi peko paf ba, nabimi bu, nakota ve de la montagne, naokita toke esbai. Public oyo nyonso baotala lelo boye, bango bayebi ntango bayebaki makambo wana te. Bayebaki te. Ntango mosusu mpe Sunda Base, bamosusu bakomi odécouvrir nga kaka lelo mpo nakomi oleka sikoyo naloba. Toza na biso bato na biso kaka na nsima, osalaka boulot na yo. J'avais même pas ces idées, j'avais même pas ça. Mais par rapport mokili osala, omona make non, okomi neti délaissé, on s'occupe plus de toi. Mais je vais faire quoi? Naza mwa mobali, faut nabunda, bato bacomprendre nga, faut nabunda mosala yango mpe mwa moke Nzambe apesa nga, nayebi yango. Faut tozala na bayaya, totravaille. Nga mpe nabunda, naza mwana mobali. Sikoyo nasala nini? Na nga Wenge, navanda na palais, nasala eloko te? Ou bien place moko se sentir mal aimé, tu dois forcer ou forcer. Je peux pas forcer la nature, on force pas la nature. Donc je crois, mpona makambo wana, peut-être toko close, tokotana na makambo ya boulot. Tokotana na boulot. Justement te, na dirige mission. Bon, ouais, oui, ok. Mais sikoyo, C'est bon. Dernière question na tuna par rapport à makambo ya BCBG. Mais est ce que oyebi ke c'est vrai, ozwi décision moko ya bien, tokoki koloba te, eza nzela oponi mpona koaider mpe ta mosusu bana mai au travers yo, orevese bango na mokili, bayeba bango. Mais sikoyo oyebi ke album eza na studio, nano esili te, nano ebimi te, oyo mpe yo na kati oyaki na nzembo. Charge wana ya album Sunda Bas, otikeli yango nani? Charge wana na nde nini? Na dit que oza parmi bato oyo bozo réaliser album. Ben oui, ben oui, on était là, tobandeki kosala yango. Mais sikoyo tokomi na place moko boye, ngai na se sentir ke non, esika na ngai eza te. Omoni, eya baka mosusu nalobake, naolinga na koloba de tête. Est ce que bike eya même des musiciens na Wenge oyo bandeki koyebisa nga déjà avant kutu bamakambo babi: "Vieux, vieux, bendana, omoni awa balingi yo suti." Eya des musiciens na kati. Poste etikala vide. Non, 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 problème eza te. Ata soki ezalaki bongo, problème eza te. Mais bamosusu banda koloba mpe bongo, ezali nango te mpo na poste, ezalaki kaka par amour, par amour: "Vieux, vieux, bendana." Yango mona ye, soki na ngai na besoin koloba trop te. Papa Chéri aza vieux na ngai, touti nde na pasi, malgré ya bosani ke touti na pasi. Oui, mpo bamonaka neti biso baingrat te. Mutu tu na mokili aza mutu, on a tous affaire à Dieu. Tu fais chercher la justification devant les hommes, mais c'est à Dieu que tu dois bien te justifier. C'est bien de dire, parce que papa chéri aza moto ya mbongo, a danger, Sunda Bas ingrat. Oui, c'est bien bon de dire, mais est-ce que devant Dieu eza mpe bongo? Eh, po toutaki wapi mpo tokóma esika to papa chéri tobandi wana? Nde nazoyesa bino, moni torépéter bamakambo yango te. Ozomona oyo bayebaka histoire te, boyoka histoire yango. Biso tobandi na pasi na orchestre oyo. Na 20 ans, souvenir nini okoyebisa te sikoyo, vite fait? Souvenir? Ya bien oyo ozwi na BCB. Ben, souvenir ya bien eza kaka ata lelo na Sunda Base quand même. Lelo bato oyo bazolanda nga, oyo bayebaka nga te, Sunda Base, nga nabeti base na Wenge banda baZénith, Olympe ya Bercy. Souvenir ya bien yango. Donc nasali nkombo na ngai. Pour moi, je trouve que c'est un bon souvenir pour moi. Ya mabe? Ya mabe, ben bon, totalaka kaka bakote wana te. Ngai je préfère dire ya bien, oyo ya bien. Ya mabe, pff, vraiment désolé, désolé. Il s'appelle Sunda Bass. Sunda Bass ye boyebi. Ye moto asala nzembo Libéré, hein, oyo ebinisa mokili vraiment à travers le monde. Et ça biso. Mais sikoyo, est-ce que biki nzembo na balongola na bango na balle de match, hein, ndenge olongola bo? Oyebi quand même, hein? Oui, je sais, c'est pas un problème. Toza baartiste, ndenge mpe toza boye, omoni groupe ndenge eza boye. Déjà nazali na BCBG, na annonçaka déjà ke nasalaka album. Oh. Oui. Ah oui, toyebi, Ah, bapesaka album. Ouais, bapesanga déjà album. Osala Alors, yango sikoyo mbangu mbangu. Mais non, nabi tozotambola ndenge Nzambe azomema mokili. On peut pas forcer la nature. Donc ya na bamikambo mosusu, yo mopose wana mpe, ça t'arrive dans ta vie, omoi mpe likambo mosusu, esprit no elobeli oke te, ah, te, likambo na osala yango te, tika nasala bo boye. C'est un peu ça. E mo fo tokelaka mpe motema na biso ere mo oyo elobelaka biso, tolandaka sentiment te. Mpo naka sentiment mpe bokoleka mpe mbeka mpe osambi kaka bongo, atuna mpe na komela. Mais c'est une très bonne décision parce que otali ba ba aîné ou ba bato basalaki ba album avant, bato ya nsima, ndenge moto toloba awa biso bato ya nsima, bato lokola ba Ngwankasi Sama Bacho, Didier Masela, ba Titi na Al Capone, bato mo ebele oyo basala orchestre avant yo, oyi basor na bango. Obosani yo, obosani, obosani ke bapapa Lwambo bazala, obosani ke bave papa na biso Simaro Lutumba azali. Ozo comprendre, yo falo tozonga nanu kuna mpo yo ozotala kaka lelo, otala génération. Mais lelo Wenge. ezosimba su te, Mais esimba te ndeni? Makambo nyonso esengaka, il faut mettre du sérieux dans le travail. Vieux na nga Ale Makaba asala album na ye, simba yo oboya pilu pasi. Asala yango na Wenge. Oui, na Wenge bien sûr, mais c'était son album. Donc mpe soki oyeba te, moto asala nao musique nao ya Wenge mpo ezala vraiment eza vie nanga Prince. Donc rien n'empêche mpe kende asala album na ye, koloba ko Wenge te. Donc c'est lui, esimba, ezo comprendre. Vie nanga mpe Ngwakasi asala bord na ye, esimba. Bato nyonso te na mokili fo bazalaka na niveau moko ya teke. Lokola ye kuna banzinzi balandaka ebele te, ke banzinzi bakolanda mpe eloko epola te. Est-ce que comprendre yango? Nzinzi akolanda mpe eloko epola. Mingi te, toloba mingi te. C'est-à-dire quoi? Il faut sikoyo toloba mpe bato mpe bacomprendre eloko nini oyo tozalaka nango na kati na biso mpe na mitu na bi. Peut-être bomonaka Sunda Base abetaka basse, omonaka kaka boye, azalaka ne humble ebele, alobaka na ye te. Mais sikoyo mpe toloba ata mwa moke. To est-ce tofinga motu? Tozoexpliquer kaka bato. Mais ezalaki nango, ezalaki nango, mais bango bazoyeba yango te, bango bazonégliger yango quelque part. Bango bazotala kaka Esunda Baza ko arranger nzembo, akosala boye, mais eza makambo mosusu ebo ebombamaki bango. Mais bokoyeba yango ndenge nini? Faut tozalaka bien, faut ozalaka en dialogue, faut pas qu'il y ait de l'injustice, il faut parler avec tout le monde. Nous, comme on est là, je parle avec tout le monde, natakinaka mutu tout. Donc faut oyeba mutu, c'est comme ça ça se passe dans la vie professionnelle, être professionnel, mais il faut être en collaboration avec les gens avec qui tu travailles. C'est pas ça, mon frère. Mais c'est ça, non? Mais si c'est pas le cas, alors on dira quoi? C'est l'amateurisme ou quoi? Je sais pas. Sunda Bass. Sunda Bass. Donc, on comprend que ceux qui moto asima ça l'orchestre, suka so comme un chanteur. Ils avaient qu'à Sunda Bass. Et là, d'abord, on a biso na instrumentiste, c'est tout vrai musicien. Peut-être que certaines personnes ne comprennent pas. Biso na instrumentiste, c'est ba vrai musicien. C'est nous qui arrange la musique. On a aussi la facilité à koyemba pe banini, mais on a besoin des chanteurs, des chanteuses, comme notre sœur Pamela, elle est là. Donc, et on a besoin des gens pour travailler ensemble. C'est l'union qui fait la force. C'est-à-dire que koyemba, on a koyemba. Ata mo muke muke na komeka, malembe malembe tokokende, tokosala malembe malembe. Nzambe moko abesika mema biso kwa. Omoni mwa batitre mpe ezalaki na BCBG, tomeka na kozongisa mwa bato bayeba peke mwa titre oyo tokozongana na Dada Kambage, ata mwa refrain kaka. Dada Kambage. Mwa système kaka. C'est pour le plaisir de Alain Dynamo, l'homme aux surprises agréables. Bogart Tina Poche, Motema Mama Jani Samba, depuis la Belgique. Merci pour le soutien et aussi merci Ko, la première dame de Lausanne. Likambo oyo ngai na comprendre, mélodie ya l'amour bayembaka en duo. Dada Kambaji, ngai naloba yo e, yo mpe lisusu plenda moko na nga, biso mibale nde tolingani ye. Likambo oyo ngai na comprendre, mélodie ya l'amour bayembaka en duo. Dada Kambaji. Dada Kambaji, ngai naloba yo e, yo mpe lisusu mena moko na nga, biso mibale nde tolingani ye. Maboko mpona bino moko. Merci. Obanda baorchestre no kala, bino bamise bino mabe na bino. Na ndimi te ntango olonga ozwi. Même pas, même pas. Quelle cohésion, cohésion boye kasi. Dieu, Dieu m'est témoin, orchestre oyo ebandi, c'est à peine 4 mois ngo tokende. Dieu m'est témoin, mais yango na bayaki lokwa Nzambe asala biso mwa grâce, likabo wana toza nango, yango tobaki mpe tobu tobunda nanu mpo toza bana mibali. Vraiment tokotika boye te. Ya na nga Weston Mukende azokoyoka, ayebi makambo oyo. Guilin Tumba na États-Unis, bana Dallas, mouvement na bino yango oyo ya kosambela te. Naye te soki okopermettre tosala so ata mwa eloko. Album nini, Dada Kambaji? Oyo ezalaki na Antiterro. Antiterro. Amour sans tache, titre nango yango wana, Amour sans tache. Osala clip nango mpe? Oui, clip ezali, clip ezali. Ozalaki mpena bien promotionné te apparemment. Ben, toloba kaka mwana nyonso abotamaka na chance ndenge moko te na bafamille. Tomona yango, mona mwana mosusu abotami akomi PDG, mosusu mpe azokumba moto, mosusu mpe aza charpentier. Donc yango ezalaki na chance ndenge moko te na bama oyo oyo oyebi wana. Alors tokende na deuxième titre ya titre nini? Buluo, Buluo. Buluo, ah, Alain Dinamo. Ah, Buluo, Alain Dinamo, napesi yo mbote, on est toujours ensemble quoi. Likofi nange ebomi nzoko kasi esali cimiliki mokusa. Pasi nange elelisi mboka kasi esali ata ciki ciki te. Eske bato nyonso baza na boloko baza bacoupable? Nandimi te nini lumane. Eske bato nyonso baza na liberté baza ba innocent? C'est faux, c'est faux, Alain Dinamo. Mais pourquoi nasengi bolibiso boko pardonne nga? C'est pas gentil lumane. Paradis nanga esili kwake nazosala yozozonga te Alain Dinamo. Omemi ngai wapi angenga tobuluo angenga tobuluo Alain Dinamo ekafela tosepekara absence na yo eleki boloko zonga zonga nakomi osala mpona yebi eza destin ya kolinga mpona yebi kozonga na yo eza pasi lili pourtant ekozala esengo na ngai lili lumande. Tengela ngai papire ya mbwana na Londres. Omemi ngai wapi angenga tobuluo angenga tobuluo Alain Dinamo ekafela tosepekara absence na yo eleki boloko zonga zonga nakomi osala kilo ya vieillissement mpona yebi eza destin ya kolinga mpona yebi kozonga na yo eza pasi lili pourtant ekozala esengo na ngai lili lumane. Merci maboko mpona bino moko. Voilà, Boulou, Boulou, très belle chanson de Sunda Bass. Oyo ezalaki na album oyo toleka ezalaki disque nini oyo? Nzembo Boulou. Oyo avant album Masuko tosala oyo. Yala Sont sérieux, oh, sont sérieux. Mais au clip yango nde tomona te. Si clip esalama, clip esalama. Yo moko na ba promotion ba nzembo na yo. Te bon, omoni likambo ya promotion tokoloba neti ndeni. Omoni œuvre so eza nango bien, mon frère. Okosala effort moko te, ekobunda. Œuvre so eza bien ekobunda. Namona mwa te namona mwa expérience wana na mwa biloko mpe kaka tozwa ba opportunité tosala ke obimisi no mpe un cas te. Mais osentir que make œuvre mpe cartonné quoi. Donc ya Thierry Ilunga yebi masolo tokoboma na biso nzoto te mais soki boulot eza kitoko yango moko ebunda. Oyoka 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 libéré libéré ebunda nabimisa mbongo te. Nabimisa mbongo te eza eza ba expérience vécue. Faut tolobaka yango. Faut toloba yango ya te ke ono faut bimisa bambongo osala te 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 mouvement tshela ah mouvement tshela bambongo ezalaka te. Basepela na nzembo ezalaki. Non non non, nzembo eza public nde moto esepela na nzembo eza public. En plus yo moko oyebi ke libéré ezaki so partout na monde oyo na bapoto na baafrique na kina kutu koloba te donc osomba nzembo yango wapi libéré wana? Nzembo totravaillaka na bacollègue na bacollègue kaka na kati ya BCBG bacollègue baza ebele na bamitu esalaka totravaille na bango tobimisa œuvre wana nde tobimisa yango. Ndenge oza mpena na orchestre boye nde boyemba boye na ndenge osala mosala na yo nani mpena soki lelo abikelo na ye epa Sunda Bass totravaille susu sur le plan écriture ya banzembo et puis na ndenge artistiquement parlant ekozala mpe nani ozoregretter ke non ye na ngai ezalaki mpena toyaki na cohésion makasi? Te nakotanga bakombo ya bato te mais est-il ke bato oyo totravaille travaille na bango baza na bango lelo soki mpe esengi ke totravaille mpo na ngai nakoboya te parce que on ne change pas l'équipe qui gagne quoi. Mpo na ngai banzembo oyo na cha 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 namonaki ate cartonna ya badanger te mais eza na baoyo mpe Emarka bato neti Amour sans age, bato bayebi yango ma mingi te, mais eza nzembo oyo emarka bato. Balanda baalbum wana, bayebi ndeti nzembo wana ezalaki écrit par grand frère na nga propre oyo nalanda na nga mo mpe nabakisaki mwa, ozo comprendre. Mais oyo elandi, nazwi mpe pa bato ndenge ezalaka kaka, grand frère na ngai Yanklo, Yanklo Bonzei. Akomaka mpe banzembo. Mais sikoyo sunda base, tozwa mpe tozwa Libéré, hein, parce que nangi toyemba mwa mingi lelo ke. Eh ben oui, eloko, mais eloko yango kasi ngai nayebisaki okende lelo, fo toyemba nde, toyemba mpo bana poto basepela, bachristien Mpinda basepela, bachristien Lifenia, Patrick Lelo, Seve Kiara, Héritier Sona na kati ya Belgique asepela, Patrick Lukika na Grande-Bretagne, Thierry Maboso, petit na nga, Swaz Bienga, Albert Balembo, vraiment talaka ndeko na nga, bayoka ti esala bango bien. Président na biso mpe azali ya Feli Mbata, le grand prêtre. Donc osantimaki place toza awa, place tozosala masolo. Eza epai ya biso ya Feli Mbata. Donc oyo eza espace mbaf, donc eza staff na biso. Toza na bato na biso oyo basoutenaka biso, bazali baprésident Johnson, bazali Albert, toza na ve na biso Snell ya Claude Mbala, baza ebele, bagénéral Tango Fort. Donc tokoya, mais toyebela na nzembela mpo talaka mwa nzembela. Bango mwa mingi mpo wana ya nzembo oyo bato balingaka mwa trop quoi, toleka. Refrain mbala moko. Libéré, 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 bolingo mpe motema na nga bokangela na kati ya boloko, antivol mpo na bavoleur na bino kaka, po chéri na nga abima te, po tokutana te. Ya Géri Bonzele, Dada Kambaje, Landry Bisidi, boyokaka e. Chéri Bonzele asengi palado, papa mama, liwa ya Sadam Hussein ekomi inspiré ye na chéri na ye, bakomi demika singa na kingo, passionnel. Soki boboyi kolibérer Maria Kauka, otie kosala ya nani? Chéri Bonzele asengi palado, papa mama, liwa ya Sadam Hussein ekomi inspiré ye na chéri na ye, bakomi demika singa na kingo, passionnel. Soki boboyi kolibérer Lidila Sape, otie kozala ya nani? Soki babotaka na bongo, bayebaki Jeri Bonzele balingaki kosenga yawe, babota nanu nzongo te, to balukela yo mpe mibali bazalaka te. Lipeti pambu awa kobalisa mwasingo yao ekoma mombongo. Jean Lupemba, Anne Marie Ecclesias Cardaza Mwamba. Chantez! Libéré! Libéré! Nga chéri naza na posa libala, Merfi Mbongo, prison yango ya Makala te. Alita Chamala, bakangi nga mpa na bino, Bibi Kelokelo, Giklo Mukuna, Jonathan Luz, Hervé mobali, Fanfan Biangala, Yuyu Bwima, Willy Panzu, Patrik Chibex, Peraniaka, Pepista Manda, Stella Kota de Genève, Jerry Banzele, les boss libéré. Chéri Banzele asengi palado, papa mama, liwa ya Sadam Hussein ekomi inspiré ye na chéri na ye, bakomi demika singa na kingo, cri passionnel. Soki boboyi kolibérer Maria Kauka, fotie kosala ya nani? Nakomi lokola mpanye bakanga na velo e, ata ememi loso masango, merci nango na fulu. Bakakoli Jean-Marc Makusu lokola liyanga na Équateur, batanda ememba yo mipiku mipiku lokola fumbala wezaki kwisi ye, sango mpe epanzana lokola porte-clé na maboko ya bose Isulei, Frank Fwala, Patrice Kafua, Didier Ntesali, Jabire. Cabine. Tu es la lumière de mon cœur, Max. Tu le sais pourquoi je t'aime, bébé. Ah la lilo lilo, lo lilo lilo, chéri bonzili. Nalingi yo, nalova yo, nalela yo. Yeah. Libéré, libéré. Nasali nyonso solution ikeleve mokolo ya de l'estage nasimprovisa mwana ya petrole bamona ya nsala molili malheureusement pour moi Courant ezongaki bandeko na mibali babelelanga moyibi. C'est comme si un jour ekoki kokomela bango te. Jour yango nabetama lokola nyoka. Pourtant l'amour nandimi la roi Ingrid Betancourt, quelle que soit la durée, un jour akobima kaka. Kamaza masanga te majaki alangwa Gilles Simba Giluki Dada Kama Jiwena Simba Fredi Mayemba ya bakabaka o Papa Love Christian Kabasele Gisha ya bana komi banga balinga kojodara ritema basala bisinga manoko oyo nga nanu naloba te. Jean Paul Mwaka Christian Pinda Dadi Lusandu Christian Lifenya Eriko Gala Sacré Tunga Didier Boudi Mbuya. Libéré, libéré. D'abord pour la bino moko. Oh, eza oyo eza remix, hein. Oh, bon, remix déjà. Ah, oyo eza remix na si so oyoki yo mo ba foko mosusu Oui, na comprendre na banzembo mosusu. Moi ba modification moko eza wana, donc c'est à dire que oyo eza remix. Oh, remix na ndenge orchestre na yo. Ouais, na ndenge orchestre na biso, na ndenge eza boye. Donc tobeta yango eloko ya liboso. Après wana album mpe ezolanda. Donc c'est à dire tobeta remix ya libéré po taka libéré bato baosenga yango. Identité na yo moko sur la base. Tobeta yango mais album mpe ezali ezolanda na kaka. Ok. Donc, Donc, voilà, voilà, quoi. libéré remix. Ouais, tout de suite, dans Après, remix. album Malé, Malé, Malé. Pour Iget Lula fois c'est là vraiment Denzu Makela, hein, Léon Kalombo, bazozela bana Turquie, bazozela faut pas Mais est-ce que Combo Orchestre ça déjà? Non, Combo Orchestre c'était Sunda Bass avec son groupe. On a nini? Yango na kaka. Yo outi na orchestre Eh, BCBG. Est-ce que nga nazalaka na Wenge akala mpona ke tya Wenge de Sunda Bass ou bien nini de nini te? BCBG El Sunda. Non, non, c'est Sunda Bass avec son groupe na biso toza na ba chanteur awa. Toza na Jam Jamou le chef d'orchestre. OK. Po tolingi ordre ezala topesi déjà mwa ba poste Chef d'orchestre azali. nini? Mais orchestre ya Sunda Bass. Eza na kombo te. Te, oh, mais nayebi so que c'est le groupe de sous Sunda Bass. Kombo ya groupe ya Sunda Mais nini? quel nom tu veux? Est-ce que ba groupe mosusu? Est-ce que ba ko ba groupe mosusu ta ba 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 kombo? Oui. Oh, Wenge mais Maison non. Mère, Wenge Ah, BCBG. mais non, arrête de ces histoires de Wenge. La team de Wata. Papa, pardon, nde toza boye, ah, ezali Sunda Bass avec son groupe. Donc polémique eza te, chef d'orchestre na biso aza na Jam Jamoul, bana poto na si ba mona mokili Jam Jamoul. mobimba. Ah, toza na Domitier, toza na Meme, sœur na biso Pamela Azali, toza na Hervé, frère na ngai Calves Romo, ya simi animation, toza na Judo Boy, Stabilisa Jules, Mata, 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 Bishako, Dendon, Dendon, Machine Makauka, Roi Sam Mazawana, Tigo Nambonda, ba membre pe bazali, ba souris, sirène, eh, animateur, oh animateur, hein, sirène. Toyoka bango na Moi, suka. moi, là, madame Muketi, hein. Toyoka bango na Ah, suka. ok, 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 attends, moi, là, ça la bien. À la compa, compa. Ah, Kitoko, Fabrice Kitoko. Animateur na so musuba wana baba pépinière bazali, bazali donc Mais ba c'est pas lui ba na bato. Bele bele te po musuba wana e bandeli fo. Te, nous, nous voulons faire une petite différence, c'est-à-dire que nous c'est le professionnalisme. C'est-à-dire qu'un groupe professionnel, beaucoup d'aller bele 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 te, o contrôler bato ndeni. Na ba oyo ba yemba mabe ba beta mabe bosangani kaka ba valeur ezoyebana te. Il faut ozala na orchestre moko bien structuré. Boyebi ke eza boye boye. Pour moi, nayebi te so na raisonner mabe, mais so est-ce que Youssou N'Dour aya d'ailleurs babetaka wa, ba mewe bayaka, ba, est-ce que mona ba bayaka na mulomba ba sombo biso toyaka na. To rattraper ba, to rattraper ba contrat na musique ya Congo. Ah bon? Parce que boze belé. Boze belé, mais boye to rattraper contrat ndeni. Nde eza boye mokili ba mona déjà, oh, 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 moi Angola, moi Sefa. Yango mais idéologie mpe na Wenge ezala mpe na bachanteuse mingi boye te. Te, omoni ngo change mamba Wenge. Te, tochange makambo ya Wenge te. C'est-à-dire tosala musique, musique to na besoin surtout un plus kaka, c'est-à-dire basere mpe nde bayembaka boye, bapesaka mpe mwa elengi na cœur. Bato bayebi ke sere asalaka mwa elengi, donc to na besoin nango ya nango kaka Wenge te. Tobeta nde musique, musique ezala bien. Donc c'est un peu ça, quoi. Tozela style nini na orchestre Sunda Base? Tout, tout, barumba ezali, bafunk eyali, ba donc bastyle tout ezali awa, donc nyonso world music. Mais awa yo moko miledi aseki, tozela mpe luketu wapo? Te, problème te. Bajeune frère nanga baza ebele mpe bakobina, même atanga biso na bina ata moke bongo ona mutu. Te, ataka leader fo na katikati. Bo papa Lwambo bando azala na katikati, nakozala nakolanda na mpe idéologie ya papa Lwambo na nanga na munzipa, mais nakokumbela bafe e problème te. Ere mona asali nzembela, ere mona obeta papa Lwambo, est ce que banda odéranger na ayebaki te ezalaki orchestre Lwambo? Non, bango mpe bazala lokola bapapa na biso bajoski, bapapa na biso bakiambukuta, bango bayemba. Ngai na nanga lokola papa Lwambo mpe Sunda Baza alandaka lokolo ya bambuta, oyoka eloko wana te. Sunda Baza na lokolo ya bambuta, mais c'est bien. Est ce que oyebi te ke wana entre biso mibale, bato bayoka te? Sunda Basi, oyebi te ke bato abima na BCBG esimbaka te? Ji babimisa bana bakendaka mosika te, nayoka likambo wana te. Bon, problème eya nango te, mais yango pusana maboye, tozala mwana biso mwa à l'aise. Mwana mwana, mwana mwana mpe abotamaka na ndenge na ye. Te, na BCBG no yoka te ke no JB mpe na bana ba te na terrain ndenge baningi. Oh, mais bana bazali ti bongo. Oh, bongo neti balempela balongwa, balongwa na Wenge, me bazali, toyebi bango, baemelia balongwa. Oh, mais nde baza na bapoto na babetaka pe ti. Alempela awa na te, boyoka disque alempela te. Nga nayoka taka journaliste. Mais kasi abi ndenge baninga bana. Mais ebeta bana wera bana ebele. Bon, eza mpe parmi babiloko oyo ezolobisa trop. Eza mpe courage ya mutu na mutu. Peut-être bango, peut-être bamemaki makambo bango kote mota mosusu, balembi na bango. En tout cas biso Sunda bachanteur lokola batiako wana notanga boye, bato lokola bamoto na vrai musicien. Gino Caporeji. Nauti biso ke bavrai musicien, c'est nous les instrumentistes. Moi même bachanteur wana ozoloba na biso nde tosalaka bango bazala. Omoni même lelo Wenge, nauti biso tout à l'heure ake moto asala Wenge lelo, musique wana, c'est vie nanga Prince, non? Est-ce que ozo comprendre? Bongo vie nanga Prince ayemba na nzembo na ye mo na album na Pile Face, oyoka ye ndenge ayemba te? Ayemba bongo Roga Roga na Braza ayembaka, boyokaka ye te. Toloba BCBG, question ngo répondre te. Est ce que oyebi ke lelo bino na BCBG bato babimaka na BCBG? Bon, biso bapesa biso chance te. Biso nde toza boye, Sunda Base aza Sunda Base, Sunda Base aza bakombo ya bato mosusu oyo kotanga te balega na BCBG. Ngai naza Sunda Base, naa na mokolo naa na botama muna moto na makambo na ye. C'est-à-dire ke biso tobandi affaire na biso, tosenga kaka na public batya biso poids, ozo comprendre? Batya biso poids, bapesa biso mpe chance. Nasi toprésente mwa mosala mwa ndambo oyo, c'est à peine tobandiki. Talaka na liki eteke tolobaloba trop, mais bayoka ata mwa ndambu. Prochainement mpe boyama kozwa ma. Donc biso tout avec matos ndenge ezalaka kaka, ozomona. Mais tolingi tosala boulot, public bapesa biso chance, bayoka nde boulot. Tolobalobaloba te o kuna bato babimaka te, o kuna boye te te. Oui, bien sûr elobamaka nango, mais sikoyo tosala nde boulot, tosala boulot. Siko ndenge oza osala carrière na yo, bodedi yango epa nani? Mpena moto oyo omoni ke carrière na wana odedi yango mpa na ye mpona mokakoso ezala respecté. Vraiment, carrière ndenge eza boye, carrière en tout cas moto tout oyo alingaka Sunda Base, carrière yango todedie epa na ye, mpo bato balingaka Sunda baza ebele. Tozalaka te ke topesi kaka makambo nyonso epai ya motu moko, ezo comprendre? C'est-à-dire ke bato baza ebele oyo nyonso bamoni ke asepelaka na Sunda Base. Tozali tosali mouvement yango, tozo œuvre déjà, toza na studio, tosala album single mpe nde na toloba wana, tosala yango, yango nde moto ebima na liboso, single wana après album. Vraiment tokoloba nanu te soki makambo ya temps eza makambo ya Nzambe. Tokolobaka tobimisa ngo na décembre, omona mpe tobeti 6 mois, tobeti mpe Surtout bino na BCBG, maladie wana. Wa tobeti 6 ans. Maladie na bino wana. Epesaki. Elando te, aso nde mabe bato. Oboyeke maître lire pasoma kosepela te, Landri Mokumba kosepela te, lando te. Belinda Londola kosepela te, eumela eumela epesa kitoko te. Patrick Chiba kosepela te. Vraiment il faut masolo etambola. Vie nanga Viki Said akosepela te, vie nanga Didi Kelokelo akosepela te, Jonathan Kitumba akosepela te. Hein? Fifi Chiyamba na papa Rufin Chemisi bakosepela te. Serge Mubulai. Bango bana beseke bolobi abu kala te paf. Bobwaki. Hein? Serge Mapasa faut ayoka babulo. Donc voilà quoi, il get lola. Ya pe yango wana fidélité ya kitoko na wenge BCBG tokomi na suka eloko nini ya malamu ozwi na BCBG ko olinga osala na orchestre na oyo ekosala biso bien que non en tout cas idéologie oyo yango nde nakolinga na pratique na orchestre na ngai te. En tout cas côté mosala nde tozoloba kaka, il faut tosala nde mosala bien na BCBG, malgré que makambo ekozanga te, mais ntango ekomaki ke tosala boulot, on faisait le travail. Donc je crois que mwa baerreur ezalaki, tokoluka tocorriger côté mwa baerreur ezalaki, mais tokoprivilégie na mosala ndenge toujours ebanda kozala quoi. Tokomi na suka, Sunda Bass. Le temps totikela baanimateur baotisela biso, tozwa mwa ngwasuma nde ezalaka mpo yango mpe wenge. Il faut mwa ngwasuma esalaka biso bien. Alors message moko ya makasi ezali kolancer na public nyonso etali à travers le monde oyo batali émission na biso ya lelo. Bon, oyo nakoloba kaka ezali, je crois tosololi, bato balandi groupe yango oyo tozobose, oyo eza ku mosala mo tosali na temps moke, mais tozwa su temps na biso, tozobose single, tozosala album mpe kolanda, mais il faut ndenge eza boye, ezosenga tosala mpe sortie officielle. Parce que ndenge eza boye, mouvement bande esalami mwa bademande mpe Nzambe aosala grâce, bato bazosunda okoya kobeta te, mais tokobeta ndenge wana te, faut tosala sortie officielle. On va organiser ça, yo mpo koya, tokolobela yango, tokopesa badate, mais pour l'instant tozobose kaka nde toza boye, toza na coffrage moni okuti so na lia répétition. C'est facile. Donc on est là toujours, on travaille. C'est facile, Sunda Bass, kozala leader? Ben, pour moi, je trouve que c'est le travail, on fait le travail. Eloko moko apasi eza nango ati toye totie bainstrument, tobandi kotravailler. Kolouer instrument, kosala boye. Ah, tozobunda kaka na vie, il faut kobunda. Musicien abeli yo. Te, problème eza te, problème eza te, eza kaka ke na vie il faut kobunda. Mwana mobali okolelalela te, il faut tobunda mpe bana tobanda mpe 4 mois yango tozokende, Nzambe azosunga biso, Koko Cibanda azotika biso te, Jise Makala azotika biso te, King Matos, Papi Boto le Noble, nabosani te Papi Boto le Noble, nzete ya mbila, Patike Boyo. Vraiment mouvement yango oyo ya kosambeya te, vie nanga Géri Bonzele, Beya Mbele, Blaise Nitu, Lasi Ngulu, Joli Bambe, Fifi Mbula, tobosani te. Ah, vraiment Filo Adenda, donc nayebi soki tala mais te, bango nde bango nde basalaka biso, donc toboyi te, faut mpe nabosani te RP Duc, vraiment je salue avec beaucoup de respect. Et nabosani te ya Justin Mubalama, l'homme de la nouvelle société congolaise. Il y a Justin Mubalama, l'homme de la nouvelle société congolaise. Napesi mbote ya trop, donc voilà quoi. Nous sommes à la fin, mais on aurait appris. On a confirmé l'information, comme Yomoza a confirmé biso. Qu'album là où Zolungo Sala, osala sous le label Kofi Central. Ben, soki eza bongo, nakoya koloba, mais na ndenge tosoli lelo, na koloba nanu te, yo yebi kaka masolo yango nde ezalaka. C'est vrai. Il est producteur. Ekokozala nango mpe, ekozala nango mpenza nango mabe te, mpo vie wana kutu, félicitation kuna na vie na biso Verambo, vraiment, mpo bainitiative ya bongo to na besoin, bastar ya mboka babimi, bafula mpe bale baleki lokwa sœur na biso Tshala Mwana, mama Tshala Mwana, vraiment beaucoup de respect mama wana. Nasi tomona eda bame G30 babima, bandeko na so bajos Dienda, mais baida bongo eza bien, eza baidéologie ya baaméricain. Boso bino bobimi, bopesa mpe baninga chance, eza teke bino bobimi bolika bino kaka bozalaka. Non, il faut donner la chance neti vie Rambo, soki mpe alobi mpe ya koproduire ngai, eza mabe te, c'est mon ancien patron aussi. Ah bon? Ah ben oui, c'est mon ancien. Mais nga avant Wenge, nazalaka na Quartier Latin. Peut-être les gens ne savent pas, mais nazalaka na Quartier Latin, nasala mpe une année vie Rambo kuna, na beti kuna te, bakabeli nga na balara, kabeli nga baforme, tomelaka ngenge te. Mais makambo mosusu mpe toloba neti nini, makambo oyo mpe eza ya solo, faut kotémoigner yango, parce que tokozala mpe teke makambo mosusu mpe eza ya solo, tobomba yango. Vie nanga Prince Nzela ayebi makambo, Malunga Nti ayebi yango, Hervé mobali na Ngola bayebi yango, bayebi bongo. Vie nanga Senzeli kutu moto ndenge wana koya bosa, même Smart, Smart aussi connaît Sibu, ma sœur Sibu, bayebi na Shaboyeke, bayebi ke toleka kuna, mais bon. Eza nango makambo lelo tokota BCBG, papa chéri abimisi nga, afuli nga lelo, nga mpe na bibo. Merci papa, yaya, merci, je vais faire mon chemin. Et donc vraiment, pas de polémique, on est là, le travail qui va primer pour moi. C'est le travail qui va primer, merci, ouais. Nous sommes vraiment à la fin de cet entretien avec Sonia Bass et son orchestre, et merci na bato balinga à travers le monde, mon vieux Eva Ladel Mbala depuis France, merci beaucoup pour notre soutien na yo. Loris la Congolaise Malolo, moi autant ba kombo ebele ebele eza te. Et je recommence encore na mon autant kombo Alain Dynamo te hein. Oh, Alain Dynamo yende oyo orchestre na ye ti. Alain Dynamo na Jonathan Lous. Bato ba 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 très. Mais wana bapangi, wana bampangi, tantine, tantine Manzanza pas à la Paris ayebi. Wana bampangi, Alain Dynamo c'est mon frère, c'est la famille. Jonathan Lous, ce sont mes frères. Merci pour la première dame de Lausanne. Motema Viego Belisha, ba parents André Djeloa, un enfant pas comme les autres. Bon, bah, c'est mbote spécialement. Vraiment, merci. La Suisse, na yeke ba rocha pe mo loboko. Et ça la bien, surtout que bah, tout le monde à travers le monde. Hein. Merci beaucoup. Le président Denis Ngamba Nimbambi. Merci pour notre surprise très agréable comme ça, ça les biso bien. Madame, la grande dame Julie Kintima, Feza depuis les USA, merci. Et puis le très spécial, Etcheverry Mouzango. Voilà, moi je vous laisse entre les bonnes mains de l'orchestre de Sunda Bass. Je dis un grand merci à Maël Sadik qui a assuré donc la technique de cette émission. Nous sommes vraiment à la fin. Nabi que semaine prochaine, tout ça la émission mais libanda ya Congo. Et que ça la bino, je crois bien, et que ça la biso bien. Mais d'ici là, en tout cas, je vous retrouve très prochainement. Au revoir. Sunda Bass. Merci. Tout ça, moi extrêmement. Moi extrêmement, ouais, ouais, la ouais, fin. ouais. Ah, et ça, moi bien. Ça là. Il y a Simbela. Whoa, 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 whoa. Yeah, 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 yeah. Whoa, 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 whoa. Yeah, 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 yeah. Je veux pas réaliser mon rêve, celui de vivre une minute au parvis de ton jardin. Là où respirer la Sainte Marie des eaux profondes de nos forêts. Tu m'as foutu dans la merde sans que tu le saches. Tu m'as foutu dans la merde sans que tu le saches. Tu m'as foutu, merde, à la sauce qu'on a amalgamée avec et archi de bordel au dégueulasse. Oh, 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 oh. Tu m'as foutu, merde, à la sauce qu'on a amalgamée avec et archi de bordel au dégueulasse. Oh, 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 oh. Tu m'as foutu, merde, Encore sourire. à la sauce qu'on a amalgamée Ok, voilà. avec et archi de bordel Vanessa. au dégueulasse. Au parvis de ton jardin, là où respirait la Sainte Marie des eaux profondes de nos forêts. Ikiaya Sassou. Merci. Bana Kin, Bana Dar es Salaam, Bana Poto, Bana Mokili Mobimba, site FM Moko, Afrique Info avec Franck Stemay, Kiyandankala, Twende. X-Bass, Marandura.